Shalom peuple de Dieu. Mbote mingi bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso na exhortation oyo ya sango malamu. Toza na sango malamu ya kopesa bandeko nyonso libota na Nzambe oyo bozali kolanda biso. Nayebi ke mateya oyo ekosunga bino lisusu koleka. Tofongola na mokanda na Matthieu, tofongoli na mokanda na Matthieu 12, tobandi na 46 ti na 50. Sujet na biso ezali ete mama ya Yesu na bandeko na ye. Awa bazolobela biso concernant ya mama ya Nkolo Yesu Masiya na bandeko na ye. Tokoyoka awa na mokanda na Bibilia, na mokanda na Matthieu, ndenge bazoloba na biso. Totangi na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Ntango Yesu azalaki koloba na bato, mama na ye na bandeko na ye baye. Batelemi na libanda, babandi koluka nzela ya kosolola na ye. Mutu moko alobi na Yesu: Tala mama na yo na bandeko na yo bazali na libanda mpe balingi kosolola na yo. Yesu azongiseli mutu wana: Mama na ngai nani? Bandeko na ngai banani? Bongo alakisi bayekoli na ye na liboko mpe alobi: Botala mama na ngai mpe bandeko na ngai bango oyo. Pamba te mutu asalaka makambo tata na ngai ya likolo alingaka, ye nde azali ndeko na ngai ya mobali, ndeko na ngai ya mwasi mpe mama na ngai. Alleluia bandeko na alleluia libota na Nzambe. Bandeko na biso kati na Nzambe. Alleluia. Oyo ezali mateya na biso, ndenge nasilaki koloba, ezali sango malamu ya bokonzi na likolo, ya bokonzi na Nzambe. Ba information ya bokonzi ya likolo. Awa na mokili toyokaka ba information ya ndenge na ndenge. Ntango mosusu bazo ko informer biso na radio, na television, na ba internet, ba information oyo tozali koyoka, ba information wana ezopesa litomba moko te, mpe eza mpe na litomba mpe te, ba information mosusu toyokaka. Mais information oyo eza très important mpona bomoi na biso bato, ezali liloba na Nzambe. Koyoka liloba na Nzambe, koyoka sango malamu. Po sango malamu yango nde Nzambe Tata atindelaki biso. Nzambe Tata atindelaki biso eloko mosusu te, atindelaki biso liloba na ye nde yango atindelaki biso. Yango nde esengeli na biso toyokaka ntango nyonso. Koyoka sango malamu ezali malamu mpona motu nyonso oyo azali kolanda yango. Awa totangi ete mama na Yesu na bandeko na ye. Totangi ete mama oyo abotaki Nkolo Yesu Masiya na bandeko oyo Nkolo Yesu Masiya abotamaki na bango. Na ntango wana Nkolo Yesu Masiya azalaki kosolola liloba na Nzambe na bato. Esika wana ye azalaki telema, azalaki na ebele na bato. Mutu moko na kati ya bato wana oyo Nkolo Yesu Masiya azalaki kosolola na bango liloba na Nzambe, mutu moko alobaki na ye ete: Tala mama na yo na bandeko na yo batelemi na libanda, bazali koluka mpona kosolola na yo, mais batelemi na libanda. Na ntango wana Nkolo Yesu Masiya azongisaki réponse epai na mutu wana oyo alobaki na ye. Azongisaki réponse ete: Mama na ngai nani? Bandeko na ngai banani? Asembolaki loboko na ye, atalisaki mutu wana loboko na ye epai na bayekoli na ye, epai na bato bazalaki koyoka liloba na Nzambe oyo azalaki koloba na bango. Asembolaki loboko na ye epai na bato wana, alobaki na mutu wana ete: Tala mama na ngai, tala bandeko na ngai, bango yeyo. Po te mutu nyonso oyo akosalaka. Mokano ya Tata na ngai oyo aza na likolo azali ndeko na ngai mobali, azali ndeko na ngai mwasi, azali mama na ngai. Aleluya, libota na Nzambe. Alobi ete mutu nyonso aponi mutu te, alobi ete mutu nyonso oyo akosalaka mokano ya Tata na ngai oyo aza na likolo. Biso nyonso toyebi ete toyebi Tata na Nkolo Yesu Masiya. Tata na Nkolo Yesu Masiya azali nani? Tata na Nkolo Yesu Masiya azali Nzambe. Po ye ayaki ko temoigner, ayaki ko temoigner Nzambe. Azalaki kolobela concerne, azalaki kolobela, azalaki kolobela, azalaki koloba concernant mpo na Nzambe. Azalaki koloba ete Tata moto atindi ngai. Tata moto atindaki ye. Ye aya ko temoigner mpo na Nzambe Tata. Aya ko temoigner mpo na Nzambe. Biso nyonso toyebi Tata na Nkolo Yesu Masiya azali nani? Azali Nzambe. Yango ye alobaki awa ete moto nyonso oyo akosalaka mokano ya Tata na ngai oyo aza na likolo. Moto nyonso akosalaka mokano ya Tata na ngai oyo aza na likolo. Ndeko mobali, ndeko mwasi, elenge, mama, alobi moto nyonso oyo akosalaka mokano ya Tata na ngai oyo aza na likolo azali ndeko na ngai mobali, azali ndeko na ngai mwasi, mpe azali mama na ngai. Aleluya, bandeko. Soki yo ozosala mokano na Nzambe, ozosala mokano na Nzambe, ozokota deja na famille ya Nzambe. Nkolo Yesu Masiya akobenga yo oza ndeko na ye soki ozosala mokano ya Nzambe. Soki ozosala mokano ya Nzambe, mokano ya Nzambe ezali ete ozoyoka liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe oyo ozoyoka, ondimi yango, ozo kotosa yango, ozo kotambola na nzela ya Nzambe, ozo kosala boyengebene, ozo kosala malamu oyo Nzambe azosenga epai na bato, bato basalaka, ozosala malamu. Yango wana nde mokano ya Nzambe. Ozosala malamu awa na se na moi, kosala malamu epai na moto nyonso awa na se na moi. Surtout eloko eza très important ndeko na ngai oyo nazoloba ezali ozo koyoka liloba na Nzambe pe liloba na Nzambe oyo ozali koyoka ozali kotosa yango ozo kotambola na nzela ya Nzambe. Wana ozo tambola na nzela ya Nzambe otosi Nzambe opesi bomoi na yo epai na Nzambe mpe okomi lokola mutu, okomi lokola oza lokola mutu moko oyo lokola ke obotami kobotama ya sika mpo okoti na ozokota deja na famille ya Nzambe mpo Nzambe aza mpe na famille na ye. Famille ya Nzambe ezali bato oyo bandimi Nzambe na bomoi na bango, bato oyo bandimi motindami na Nzambe, bato oyo bapesi bomoi na bango epai na Nzambe, bato oyo bazosalela Nzambe, bato oyo bazo kotosa Nzambe oyo bango bazali kosalela, bato oyo bazo kotosa mibeko na Nzambe oyo bango bazali kotanga, bato oyo bazotambola na nzela ya Nzambe, bato oyo bapesi bomoi na bango epai na Nzambe, Nzambe ye akoma tata, bango bakoma bana. Bazo koyoka liloba na Nzambe, liloba na Nzambe oyo bango bazali koyoka, bazotosa yango. Eza te lokola kozoyoka kaka liloba na Nzambe, mais liloba yango yo ozoyoka, otosaka na yo yango te. To ozo kotanga liloba na Nzambe, to ozoteya bato, bato wana yo ozoteya, yo ozoteya baninga, mais yo moko liloba yango otosaka yango te. Pe comportement na yo kutu tango mosusu ezolakisa lokola ke lokola ya moto oyo abongwana te. Yango te ndeko na nga, yango te. Kosala mokano na Nzambe ezali wana yo ozoyoka liloba na Nzambe, liloba na Nzambe yo ozali koyoka yango, ozoyoka liloba na Nzambe mpo yo oyamba, mpo yo oyamba mwana na Nzambe na bomoi na yo, mpo yo ndima Nzambe. Wana yo ondimi Nzambe, esuki kaka bongo te. Wana yo ondimi Nzambe, esengeli na yo otosaka sikoyo liloba na Nzambe. Wana yo ozotosa liloba na Nzambe, Yango nde ekesala lokola ke yo okota na famille ya Nzambe. Yango nde ekosala ndeko na ngai, eza eloko mosusu te. Po soki yo okoti na famille ya Nzambe, wana nde Nkolo Yesu Masiya akotanga yo ndenge atangaki bayekoli na ye oyo bazalaki koyoka liloba na Nzambe. Akotanga yo pe, yo pe oza pe ozali pe ndeko na ye mobali, ozali pe ndeko na ye mwasi, ozali pe mama na ye. Nkolo Yesu Masiya mpe akotanga yo lolenge moko ndenge atangaki bandeko wana, mpo bandeko wana bango bazalaki koyoka liloba na Nzambe. Ndenge kaka makomi ezoba na biso ete esengo na baoyo bakoyokaka liloba na Nzambe mpe bakotosaka yango, mpe esengo na baoyo oyo bandimi, bamoni, ezala kutu bamoni te, mais bandimi kaka, esengo na bato wana. Liloba na Nzambe, okondima liloba na Nzambe ndenge nini? Yoko okondima Nzambe, Nzambe oyo yo oyebi te, okondima ndenge nini? Esengeli na yo yo yokaka na liloba na Nzambe. Ntango yo ozoyoka liloba na Nzambe epai na basakoli, epai na bapasteur, epai na baancien, na badiacre, epai na bafrère, ntango yo ozoyoka liloba na Nzambe, yango nde erepousser yo okóma na connaissance ya makambo ya Nzambe. Mpo liloba ya Nzambe ezoba na biso ete kondima eyaka na nzela na koyoka. Na koyoka nini? Liloba na Nzambe, liloba na Nkolo Yesu Masiya. Yango nde ememelaka motu kondima. Mpo soki ozoyoka liloba na Nzambe te, ekozala yo mpe mpasi mpo ndima Nzambe wana oyo oyebi te. Yango liboso yo ndima Nzambe, obanda kotosa Nzambe wana, esengeli na nsasaki faut basakolila yo liloba na Nzambe, faut basakolila yo Nzambe azali ndenge nini, Nzambe alingi nini, mposa Nzambe ezali nini, mokano ya Nzambe eza nini. Ndeko na ngai, yango wana, c'est ça, yango wana awa bazoloba na biso awa, mama na Yesu na bandeko na ye bayaki, bazalaki na mposa basolola na ye, mais bakokaki kokóma esika ye azalaki te mpona ebele na bato. Bango batelemaki na libanda. Motu moko azalaki wana, azalaki esika wana oyo Nkolo Yesu Masiya azalaki kosakola liloba na Nzambe epai na bato wana. Motu moko alobaki ete mama na yo na bandeko na yo baye, batelemi na libanda. Mama na bandeko na yo baye, baza na mposa basolola na yo, kasi batelemi na libanda. Ye alobaki ete mama na ngai azali nani? Bandeko na ngai bazali banani? Bandeko na ngai bazali banani? Atunaki bongo, bandeko na ngai bazali banani? Ye asembolaki loboko na ye epai na bato oyo bazalaki koyoka liloba na Nzambe. Asembolaki loboko na ye, alobaki ete mutu nyonso oyo akoyokaka liloba na Nzambe, mutu nyonso oyo akosalaka mokano ya Tata na ngai oyo aza na likolo, azali ndeko na ngai ya mobali, azali ndeko na ngai ya mwasi, mpe azali mama na ngai. Alobaki ndenge wana. Soki yo ozali kosala mokano na Nzambe, mokano na Nzambe ezali nini? Mpo soki totali na verset mosusu awa, bazoloba na biso awa na mokanda na Jean, balobi na biso na mokanda na Jean, ofungoli na mokanda na Jean 6, obandi yango na 28 tina 29, balobi na biso awa ete bato mosusu batunaki Nkolo, balobaki ete nini tokoki kosala mpo tosalelaka Nzambe? Balobaki ndenge wana, likambo nini tokoki kosala mpo tosalelaka Nzambe? Nkolo alobaki na bango ete bino, esengeli na bino bondima motindami na Nzambe, bondima mutu oyo Nzambe atindeli bino ye nano bondima. Mpo soki bondimi mutu oyo Nzambe atindeli bino wana, nde Nzambe ye moko akopesa bino mosala oyo esengeli na bino bosalela ye. Mais soki bondimi motindami na Nzambe te, ndenge nini bino bokoki kozwa mosala ya kosalela Nzambe? Ndenge nini bino bokoki kosala mokano na Nzambe? Wana motindami wana, moto oyo ye atindi, bondimi ye te, bongo mokano ya Nzambe bokosala yango ndenge nini? Yango wana na verset oyo baloba, yango na verset oyo na Jean 6, obandi yango na 28 tina 29, bandeko mosusu batunaki Nkolo, batunaki ete eloko nini tokoki kosala mpo tosalelaka Nzambe? Eloko nini tokoki kosala? Bandeko wana batunaki Nkolo ndenge wana. Nkolo alobaki ete eloko bino bokoki kosala eza ete bino bondima motindami na ye, bondima motindami na ye, bondima mutu oyo Nzambe atindili bino, bondima ye wana. Bino bokondima ye na bongo, sikoyo Nzambe akopesa bino mosala oyo ekoki na bino mpona kosala. Bandeko na ngai, eza likambo ya motuya oyo nazoloba. Mpo eza mpasi oyo osalelaka motu oyo moto yango yo oyebi ye te. Okosalela motu wana ndenge nini? Okotosa motu wana ndenge nini? Motu oyo oyebi te, motu wana yo ozotosa, faut oyeba ye te. Wana yo oyebi motu wana, yango ndenge epousser olobaki: ah, okoka kotosa ye. Mais soki motu wana yo oyebi ye te, motu yango oyebi ye te, okosalela ye ndenge nini? Yango wana liloba na Nzambe ezoba na biso na sens que tokosala mokano na Nzambe. Tokosala mokano na Nzambe na nzela na nini? Na nzela na koyoka liloba na Nzambe, mpo liloba na Nzambe yango nde esalaka motu ayeba makambo ya Nzambe. Toyokaka liloba na Nzambe, ndeko na ngai. Baexhortation eza malamu, baexhortation, bamateya eza malamu, mpo yango nde ezosala biso toyeba liloba na Nzambe. Bato oyo Kristo Masiya azalaki koloba na bango bazalaki bato oyo bazalaki koyoka ye. Babomaki, batikaki banzela na bango bazalaki nango posa, batikaki misala na bango, batala na bango wana, bapesaki yango epai na Nzambe, mpo bayoka motindami na Nzambe, bayoka liloba epai na mwana na Nzambe. Bango bavandaki, bazalaki koyoka. Yango wana Nkolo abengaki bango ete bandeko na ngai, bango yeyo, mpo bango nde bazokoyoka maloba na Nzambe, bazokoyoka maloba ya Tata, maloba oyo Tata atindelaki bino. Bango bazokoyoka yango, mpo na nzela na koyoka liloba na Nzambe, yango ndenge ekepousser yo oyeba Nzambe. Mpe wana yo oyebi Nzambe, ekepousser yo ondima ye. Wana yo ondimi ye, ekepousser yo lisusu obanda kotosa ye. Wana okomi kotosa ye, ekopousser yo lisusu obanda kosalela ye. Mais mama na likambo liboso eza liboso, mama na likambo ezali liboso, faut yoka nano liloba na Nzambe. Mpo soki oyoki liloba na Nzambe, yango nde ekopesa, yango nde ekofungola yo mayele na sens que yo oyeba que Nzambe azali lolenge nini, Nzambe alingi nini, mokano na Nzambe ezali nini. Nyonso wana, liboso nanu oyo esengeli na biso kosala, faut toyokaka liloba na Nzambe, faut toyokaka baexhortation, faut toyokaka bamateya na baéglise to na bainternet, na baradio, faut toyokaka yango, mpo eza na pamba te. Nzambe asie basali na ye na se na moi. Nzambe asie basali na ye na sens que ezali mpo bato nyonso bakoka koyoka liloba na Nzambe. Posa ya Nzambe ezali na sens que liloba na Nzambe esakolama mokili mobimba, bisika nyonso oyo ezali bato. Posa na Nzambe eza ndenge wana. Nzambe, posa na ye eza bongo. Liloba na Nzambe bazobenga yango sango malamu, sango malamu ya bokonzi ya likolo, ya bokonzi ya Nzambe. Sango oyo eza sango malamu. Toza na basango ebele awa na se na moi, mais basango nyonso te yango ya koyoka, mpe basango nyonso te yango ya koluka koyeba, mpo basango mosusu ebebisaka moral ya motu, basango mosusu ememaka motu na banzela oyo ya malamu te. Mais sango oyo ezali sango bazobenga yango sango malamu, yango nde ekomema yo na nzela ya Nzambe, yango nde ekosala ete yo oyeba Nzambe, mpe yango nde ekosala ete yo okoka kokɔta na famille ya Nzambe, obengama ndeko ya Nkolo Yesu Masiya, obengama mwana na Nzambe. Okobengama mwana na Nzambe na nzela na koyoka liloba na Nzambe, na nzela na koyoka sango malamu. Sango malamu yo ozali koyoka, ozotosa yango. Wana ozotosa sango malamu, yango nde ekesala ete yo oyeba Nzambe. Wana yo oyebi Nzambe, Nzambe wana yo oyebi, ekesala mpe ete yo ondima ye. Wana yo ondimi Nzambe, na bongo sikoyo Nzambe ye akopesa yo sikoyo mosala oyo esengeli na yo yosalaka, ndenge kaka Nkolo alobaki awa na sens que moto nyonso oyo asalaka mokano ya Tata na ngai oyo aza na likolo, mokano ya Tata na Nkolo Yesu Masiya oyo aza mpe Tata na biso. Mokano na Nzambe eza nini? Mokano na Nzambe eza biso faut toyokaka liloba na Nzambe. Liloba oyo biso tozoyoka, faut totosaka yango. Liloba oyo biso tozotosa, tondima yango, tondima liloba yango. Tozala kaka bayoki kaka te, tozala bato oyo tozoyoka liloba na Nzambe, tozali mpe kotosa yango. Wana tozotosa liloba na Nzambe, yango nde sikoyo nde ekofungola biso, yango nde ekopesa biso mayele. Mpo biso tokoka koyeba monene na Nzambe, biso tokoka koyeba Nzambe alingi nini, mokano na Nzambe ezali nini na nzela na koyoka liloba oyo. Eza na nzela mosusu te, ndeko na ngai. Toza na nzela mosusu te, nzela mosusu ezali te. Nzela oyo ya koyoka liloba ya Nzambe, koyoka sango malamu, sango malamu ya bokonzi na likolo, bokonzi ya Nzambe, yango oyo nazoloba. Toluka verset oyo napesaki bino na Jean, totanga su balobi nini na verset wana. Na kombo na Nkolo Yesu Masiya, bandeko. Eza masolo ya malamu oyo tozosolola. Masolo mosusu oyo bato basololaka, ntango mosusu eza yango na litomba te, mais ozo kointeresse na yango, ozopesa mpe litoi mpo yo okoka koyoka mpena, mpo ozwa ntango mosusu un plus. Mais un plus wana yo kozwa na lisolo ezopesa litomba te, eza na sens te. Mais liloba na Nzambe ezopesa litomba, mpo liloba na Nzambe, soki oyoki yango, yango nde ekosala yo oyeba Nzambe, mpe yango nde ekosala ete yo ozwa bomoi, mpo liloba na Nzambe, yango nde epesaka bomoi na seko. Koyeba liloba na Nzambe, soki oyebi liloba na Nzambe, ozotosa yango, ozokotambola na nzela ya Nzambe, ozokotosa mibeko na Nzambe, ondimi Nzambe na bomoi na yo, ondimi Nzambe mpe ondimi motindami na ye. Eza kaka te kaka ondimi kaka Nzambe, mais motindami na ye ondimi ye te. Wana yo ondimi Nzambe, wana yo ondimi Tata, faut ondima mpe Mwana na ye, mpo liloba na Nzambe elobi na biso ete motu oyo andimi Tata, oyo andimi Mwana na ye te, azali mpe na Tata te. Motu oyo azali na Mwana andimi Tata te, azali mpe na Mwana te. Yango wana soki tozoyoka liloba na Nzambe, esengeli na biso tozala bayoki pamba te, tozala bato oyo tozali koyoka liloba ya Nzambe. Liloba ya Nzambe tozali koyoka yango mpona nini? Mpo toyeba liloba yango, toyeba Nzambe alingi nini, mokano na Nzambe ezali nini epai na biso bato. Mpo Nzambe moto akelaki biso, Nzambe akela biso mpona gloire na ye. Nzambe akelaki biso te mpo tozala bato na mobulu, mpo tozala bato oyo topesaka Nzambe mawa, tosalaka makambo oyo Nzambe azali koyina, tozala bato totikala kaka bayini ya Nzambe. Non, Nzambe akelaki biso mpona gloire na ye. Biso tozali bato oyo mpona kopesa Nzambe gloire ntango nyonso. Nzambe azalaka ntango nyonso na esengo mpona bikelamu na ye oyo akela. Eza kaka lokola yo oboti bana na yo na ndako, bana na yo oyo yo oboti. Soki bana na yo bazokosala makambo oyo yo ozali kolinga ntango nyonso, motema na yo ezala na esengo, okozala na esengo ya bana na yo, okozala na esengo makasi. Nzambe mpe ndenge moko, Nzambe azalaka na esengo makasi wana biso tozosala mokano na ye. Nzambe akozala na esengo oyo akela biso, mpo nayebi ete moto nyonso awa na se na moi akelami epai na Nzambe. Ezala kutu baoyo bapengwi, batiki liloba na Nzambe, bango mpe baza kaka bikelamu kaka ya Nzambe, mpo motu moko te oyo akelama na ndenge na ye, mpo motu nyonso aza ya Nzambe. Motu nyonso na se na moi, ozala mondimi, ozala mopakano, motu tu na mokili aza ya Nzambe. Yango na Nzambe, mokano na Nzambe ezali mpa na biso, mokano na Nzambe ezali mpo na biso bato. Biso tokoka koyokaka liloba na Nzambe. Wana tozoyoka liloba na Nzambe, liloba oyo tozoyoka, tondima liloba wana. Wana tondimi liloba wana, totosaka liloba wana. Wana tozotosa liloba wana, yango ndenge esala biso ete biso toyeba monene na Nzambe, biso toyeba Nzambe azali nini, Nzambe azali nani. Tokoyeba ete Nzambe azali Tata, biso tozali bana. Yango nde ekopesa biso lokola boyebi wana. Mais soki liloba na Nzambe oyokaka yango te to olingaka yango te, boyebi oyo ya kososola ete Nzambe azali nani epai na yo, boyebi wana okozwa yango te, ndeko na nga, mpo boyebi wana, moto azozwa kaka boyebi wana na nzela na koyokaka maloba ya Nzambe. Yango makomi ezoloba na biso ete liloba oyo tobanda kotangaka yango jour et nuit, totangaka yango ntango nyonso, liloba oyo, mpe litatoli oyo na minoko na biso elongwa te, elongwa te. Litatoli oyo ya makambo ya Nzambe elongwa te na minoko na biso, oyo yango Nzambe ye atindelaki biso. Nzambe atindelaki biso biloko mosusu te, Nzambe atindelaki biso liloba na ye. Ye atindaki liloba, atindaki liloba. Yango wana, bandeko. Totanga na verset oyo ndenge nasilaki koloba, totanga na verset oyo, toyoka so na verset wana bazoloba na biso nini na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Tanga mwa mbangu, toluka mwa mbangu. Alleluia bandeko. Awa balobi na biso boye na mokanda na Jean, ofongoli na Jean 6 obandi na 28 ti na 29, balobi na biso ndenge nini? Bazoloba na biso boye: bato batuni ye, tosala nini mpona kokokisa misala oyo Nzambe alingaka? Nakanisi bandeko na ngai, libota na Nzambe, nakanisi bandeko na ngai bozolanda, tozali kosi comprendre na matangi oyo nazali kotanga. Bandeko mosusu awa na kati na Biblia, ntango Nkolo azalaki kosolola na bango, bandeko mosusu awa na mokanda na Jean 6 28 à 29, batunaki Nkolo. Motuna na bango ezalaki nini? Balobi ete bato batuni ye, tosala nini mpona kokokisa misala oyo Nzambe alingaka? Tosala nini mpona kokokisa misala oyo Nzambe alingaka? Nini tokoki kosala? Toyoka sikoyo réponse. Yesu azongiseli bango: mosala Nzambe alingaka yango oyo, bondima mutu oyo ye atindaki. Mosala Nzambe alingaka yango oyo. Oyo ezalaki réponse ya Nkolo ntango bato batunaki Nkolo ete tokoki kosala nini mpo tosala misala oyo Nzambe alingaka? Likambo nini tokoki kosala? Bango batunaki Nkolo ndenge wana, mpe réponse ya Nkolo ezalaki ete misala oyo Nzambe alingaka yango oyo, eza ete bino bondima motu oyo ye atindaki, bondima motu oyo ye atindaki. Mpona ntango wana Nkolo azalaki awa na se na moi, ntango wana ye azalaki kosakola sango malamu epai na bato. Bato mingi mpe bazalaki mpe na badoutes, bazalaki mpe na batembe, malgré bazalaki komona makamwisi, misala minene bazalaki komona, mais bazalaki kaka ntango nyonso, bazalaki ntango nyonso koluka, ntango nyonso koyeba est-ce Mesia eza ye to eza ye te. Bato mosusu bandimaki, mais bato mosusu mpe bazalaki mpe na posa lokola ke bayeba mpena malamu malamu. Yango na bato awa na Bibilia bazoyebisa biso ete bato mosusu batunaki Nkolo, tokoki kosala nini mpo tosala misala oyo Nzambe alingaka? Tokoki kosala nini? Nkolo atindaki bango kaka ti mbala moko ke bokende koteya, bopesaka dîme, bosala soki bopesaka makabo, bosalaka soki nini. Nkolo atindaki kaka bango bongo mbala moko kaka te. Nkolo ayebisaki bango ete misala oyo Nzambe alingaka yango oyo, eza ete bino bondima mutu oyo ye atindaki. Na nzela na kondima mutu oyo ye atindaki wana nde Nzambe ye moko akopesa bino mosala oyo esengeli na bino bosala. Mais soki bino bolingi kondima motu oyo Nzambe atindili bino te, moye mpe bino mpe bozwa moye mpe bino boyeba nini oyo Nzambe alingi, ekezala mpe te, mpo bokoyeba yango te. Nini oyo Nzambe na bino alingili bino oyo bino bosala, bokoyeba yango te, mpo motu oyo atindi bino bolingi kondima ye te. Sikoyo eloko nini bino bokosala epai na Nzambe? Posa na Nzambe, est-ce bokosala yango? Mokano ya Nzambe, bokosala yango? Bokosala yango te, mpo motindami na ye, ye nanu esengeli na bino nanu faut bondima nanu motindami, motu oyo ye atindi wana. Bino bondimi motindami na ye, na bongo na nsima Nzambe ye moko akopesa bino mosala oyo ekoki na bino kosalaka. Nzambe na bino, mokeli na bino, oyo tobengaka Tata na biso aza na likolo, Tata na Nkolo Yesu Masiya azali mpe Tata na biso, Nzambe na ye azali mpe Nzambe na biso. Ye akopesa biso mosala oyo ekoki na biso kosala. Mosala na Nzambe eza ndenge wana. Eloko ya liboso nde esengeli na biso tondima. Tondima motindami na Nzambe. Motindami na Nzambe ezali nani? Ezali Mwana na ye, se moko, oyo akabelaki biso lokola libonza. Libonza oyo esepelisa ye, akabelaki biso ye, apesa biso ye. Mwana oyo aleki bana nyonso. Apesa biso ye. Esengeli na biso ye tondima. Wana tondimi ye na bomoi na biso. Na nsima sikoyo Nzambe ye moko akopesa biso mosala oyo ekoki na biso tosalaka. Ndenge bandeko oyo batunaki, bandeko motuna na bango ezalaki malamu. Mpo moto nyonso atunaka azwaka réponse. Bango batunaki yango, Nkolo apesaki bango réponse wana oyo ekoki na bango, na sens ke bondima moto oyo ye atindaki. Moto oyo atindaki ezali nani? Ezali ye moko Nkolo Yesu Masiya, mpo Nzambe atindelaki bango ye na ntango wana. Lelo oyo nde toza boye, Nzambe atindeli biso. Toza na basali ebele awa na se na moi. Toza na bapasteur, toza na baprophète, toza na baancien, toza na badiacre, toza na bafrère. Liloba na Nzambe ezosakolama mokili mobimba. Ezali mpona yo, ndeko na ngai, yo oyo nanu ozwi ekateli te na makambo ya Nzambe. Ozwaka ekateli, obongisaka bomoi na yo, okoka kobongisa bomoi na yo, mpo bomoi ya mutu ekobonga na nzela na makambo ya Nzambe. Ekobonga na makambo mosusu te, na makambo ya Nzambe. Bongisa bomoi na yo. Kobongisa bomoi na yo eza ete ochange caractère, ozwi caractère ya sika, caractère ya malamu oyo ya Nzambe, caractère ya kolinga makambo ya Nzambe. Ozo koyoka liloba na Nzambe. Liloba oyo ozali koyoka, ozali kotosa yango. Liloba oyo ozali kotosa, ondimi yango. Wana yo ondimi liloba na Nzambe, ekopuse yo mpe ondima Nzambe, ondima Nzambe, Nzambe oyo atindaki biso liloba yango mpe ekitindo mpe ondima ye. Wana yo ondimi Nzambe, wana nde yo okokɔta na famille ya Nzambe. Wana ndenge Nkolo akobenga yo ozali ndeko na ye ya mobali, ozali ndeko na ye ya mwasi. Nkolo akobenga yo ozali mama na ye. Ndenge kaka toyembaka: "Bamama na Yesu, bopambolama, bopambolama na Yesu o." Nkolo Yesu Masiya akobenga yo ozali mama na ye, mpo yo ozoyoka liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe oyo ozali koyoka, ozotosa yango, ozotambola na nzela ya Nzambe. Nkolo Yesu Masiya akobenga yo mama. Sikoyo tala esengo nini oyo mutu akozwa wana Nkolo Yesu Masiya azobenga yo ndeko mwasi, azobenga oza mama na ye, azobengaka yo ndeko mobali, ozali frère na ye. Esengo, quel esengo, quel bonheur, quel bonheur! Nkolo azobenga yo, Nzambe oyo akela yo azobengaka yo koza mama na ye, oza ndeko na ye mobali, oza ndeko na ye mwasi. Quel bonheur epai na moto! Ozomona teke eza esengo makasi, eleki kutu motu bapesi bambongo. Yo bapesi yo mbongo te, mais telemaki, Nkolo azobenga yo ke oza ndeko na ye, oza mama na ye. Esengo makasi, ndeko na ngai, esengo makasi. Tokozwa esengo wana ndenge nini epai na Nzambe? Na nzela na koyoka makambo ya Nzambe, na nzela na koyoka makambo ya Nzambe, kotosa makambo ya Nzambe, kotosa yango. Totosa yango, totosa yango, eloko ya motuya. Totosa makambo ya Nzambe. Wana tozotosa makambo ya Nzambe, yango nde ekopuse biso lokola ke tondima Nzambe wana. Wana tondimi Nzambe wana, Nzambe ye moko akosala ete biso tokɔta na famille na ye, tobengama bandeko na ye, tobengama bandeko na ye mibali, bandeko na ye basi, tobenga bandeko basi mpe babengama bamama na ye. Ye moko akosala yango. Yango na bandeko na ngai, nakanisi exhortation na biso tozalaki nango yango oyo. Nazali koexhorte bandeko na biso nyonso oyo bazali kolanda biso na exhortation oyo, bandeko nyonso oyo Nzambe azali kopesa biso ntango nyonso mpona koyoka liloba na Nzambe. Mpo liloba ya Nzambe elobi na biso ete, Nkolo Yesu Masiya azoloba nini? Nkolo Yesu Masiya alobi ete motu moko te akoki koya epai na ye soki Tata atindi ye te. Yango na sens ke bandeko na ngai, bino nyonso bozali koyoka liloba na Nzambe. Liloba oyo, exhortation oyo, Nzambe apambola bino, mpo nayebi ete Tata ye moko osa atindi bino déjà na sens ke mpona kolandaka baexhortation oyo. Nayebi ke baexhortation oyo, yango nde sango malamu oyo Nzambe apesaki epai na mwana na ye, mpe mwana na ye atikelaki biso yango awa na mokili ya se. Toza na sango malamu oyo ekopesaka bomoi na seko, bomoi na seko, bomoi na seko oyo eleki biloko nyonso. Tokozwa bomoi na seko na nzela na sango malamu, na koyoka sango malamu oyo. Bomoi na seko, tokozwa yango na makambo mosusu te. Tokozwa yango kaka na nzela na koyoka sango malamu wana. Yo ozoyoka sango malamu, kozala kaka moyoki kaka te. Ozoyoka kaka sango malamu oyo, sango oyo ozali koyoka, ozo kotosa liloba na Nzambe. Liloba oyo ozali koyoka, ozo kotosa yango, ozo kotambola na nzela ya Nzambe, mpe ondima motindami na Nzambe, ondima Nzambe mokeli na yo, ondima ye na motema na yo mobimba, na motema na yo moko, ondima ye, opesi bomoi na yo epai na Nzambe. Nzambe oyo akela yo, ye akóma tata, yo okóma mwana. Wana nde biso tokokɔta na famille ya Nzambe. Wana nde biso tokobengama bandeko mibali ya Nkolo, bandeko basi ya Nkolo, bamama na Yesu. Tokobengama bongo soki tozoyoka liloba na Nzambe, mpo bandeko oyo Nkolo Yesu Masiya asembolaki loboko na ye epai na bango, bandeko wana bazalaki koyoka liloba na Nzambe. Bango bazalaki koyoka yango na Nkolo asembolaki loboko na baki ete: "Bandeko na ngai, bango yeyo baoyo bazali koyoka liloba na Nzambe. Bango wana nde bango yeyo nde baza bandeko na ngai." Tokobengama bandeko na Nkolo, tokobengama bana na Nzambe soki tozali koyoka maloba oyo. Mpe maloba oyo tozali koyoka, soki tozali kotosa yango, wana nde tokobengama bana na Nzambe. Yango na bandeko na ngai ya bolingo kati na Nzambe, Nzambe apambola bino koleka, apesa bino mayele, abakisela bino oyo ezangi, mpe abatela bino, abatela baentreprise na bino, misala na bino, mabota na bino. Nayebi ke Nzambe na biso oyo apesi biso mosala oyo tosakolaka sango malamu, toyebisaka liloba na Nzambe epai na bato nyonso, nayebi ke Nzambe na kimia, Nzambe ya boboto oyo azali kati na biso, azala mpe kati na bino, na bandako na bino. Nayebi Nzambe wana azali Nzambe oyo azali na bolingo monene epai na biso. Bolingo na ye eza na suka te epai na biso. Yango na omoniki ntango nyonso ye azali ntango nyonso na biso elongo, po te aza na posa ya bato mingi oyo bazali lokwaki bazali awa na se na moi, baza na posa ya liloba oyo. Yango na ntango nyonso ye azali kotinda biso, ndenge kaka makomi elobi na biso ete Nzambe Tata atindaki Nkolo Yesu Masiya, mpe Nkolo Yesu Masiya ye atindi biso tosakolaka sango malamu. Sango malamu yango oyo tozali kosolola. Bandeko, Nzambe apambola bino koleka. Mpona lelo, exhortation na biso, bainformation na biso ya bokonzi na likolo, tosuki awa na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Nzambe apambola bino. Tobondeli na nkombo na Nkolo. Seigneur, topesi yo merci mpona ntango kitoko oyo, Yawe Nzambe, ya koexhorter, Yawe Nzambe, liloba na yo, Mokonzi, ndenge otindaki biso, Yawe Nzambe Mokonzi, tosakolaka sango malamu. Nkolo Yawe, tosakolaka sango malamu na mokili mobimba, mpo te yo nde otindi biso, Yawe Nzambe, na mosala oyo. Oh mon Dieu, mon roi, Seigneur, kumisama, mpo te ozali malamu. Sika ete bandeko nyonso oyo bakoyoka liloba oyo, liloba oyo, Yawe Nzambe, evanda kati na bomoi na bango. Oh, mpo te bakota na famille na yo, Nzambe Tata, babiangama bandeko na yo, babiangama bandeko mibali, bandeko basi, babiangama bamama, mpo te yo ozali Nzambe na biso. Mokonzi, kumisama, mpo ozali papa malamu. Tokobengaka yo bule, tokobengaka yo mosantu, tokobengaka yo oyo oleki likolo. Yo nde osimbi likolo na se, mosantu na lola. Lokumu, nkembo ezonga epai na yo, mokonzi na bakonzi, na nkombo na yo Mesia Yesu, na nkombo na yo Nkosi ya libota na Yuda, na nkombo na yo Eliki ya basantu, biso banso nde tosili kobondela boye. Merci, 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 Seigneur Jésus Christ, notre Seigneur et Sauveur. Tobondeli biso banso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya, tolobi amen. Mpona lelo, ba exhortation na biso tosilisi yango awa. Nzambe apambola bino na nkombo na Yesu Masiya.